Mbote na balandi nyonso tout ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki. Oye, les Adassa chou de mon cœur. Oye, est-ce que vous êtes là présent? Tokoti lo mbangu na kati émission na biso. En tout cas, trop c'est trop. Bo sauter ba pibité, bo s'abonner. Tokota lo mbangu na sujet na biso ya lelo. Kenny, yo ozoloba oke ata bapesi yo 1 million de dollars yo kosala gagi te mpo yo nani? Yebisa biso nanu yo nani? Na théâtre oyo banda oyo osali nini? Kombo nini oyo yo deja osali na théâtre? Ye mama na bino wana moto apesa bino motu makasi. Mama mofibi mungwa na théâtre asala ni eloko te. Yo olingi oya kodiminue bato ke yo nga gag ya 1 million de dollars na osala yango te. Yo! Yo nani? Tolingi nani oyebisa biso oza nani mpo na yo okitisa Jérémie Shabani? Aigle. Yo oza nani? Basila bisalu bapomba sem Beckham bazosala ba gag. Ba Michou Mbembele ba Naomi ba bonbon na biso baosala ba gag. Yo osala gag te mpo yo nani? Oza na eloko nini ya spécial? Oh, biso kutu nde baza boye babengaka biso makolo poussière, mais biso so tolobi tolata mibali na bango. Mibala ba nani oyo bakoya pa na bino bana poussière? Mibala ba nani? Ya ba sœur ya ba kilo lokola biso penza, hein? Otela matipa ye pa na aye kolinga. Wa liboma. Wa bien te. Oza zei nanu, sokwama nanu. Mama na yo ayebisaki yo te ke monde oyo bayaka ngo bongo te. Omoni te ke mutu ye moko azosalisa yo émission wana akamwe ntango yo oyebisi ye boye ke gaga 1 million osala te. Yo nani? Oza eloko nini? Ojouaka nini yango ya malonga oyo bato bakobanga yo? Oh, bozala na respect ko, ba hypocrite, bana mabe. Na ba chaîne oyo babengaka bino nde moto bapesaka bino motu makasi. Po ngai mpenza kojouer malonga oyo osala na mona yango te. Ozalaki wana ojouer na Naël. Omoni nde Naël asala o. Oh, bozala bato. Yo kenda ko jouer pas Jérémie Chabani, o jouer na Naël si je me trompe pas. O jouer pas Jérémie Chabani lelo yo ko nier na TV. O melaki nini olangwaki? C'est que après ko jouer maman na agangelaki yo. Wali boma na mutu na oza na ata bien te. Hein? Lukola tana bilamba bien tala ndenge oleki na émission kitoko te? Propre te? Oh, luka ozala bien, otie perruque ya bien, olati bien, oye pe koloba. Bino bana ya mwa, ya mama mofibi munga oyo bolingi kotia bato kimia te, boza ba nani? Bino mutu boyebi ko jouer, bino mutu boya na nyonso topesi bino, mais boya na makambo te. Succès boya nzoto. Boyebi ko jouer, bolobi ke boyebi ko jouer, boza na nyonso mais succès eza te. Bozo briller te. Boza na eloko moko te malongo ezolakisa bato mpenza ke batali ki, wana bana ya nani. Boza nango te. Mais yaka kote na biso pa ba bonbon. Soki kaka batie affiche, batie Mbembele, batie Naomi, batie Grâce, batie Léance, hein? Batie Bambino, batie Naël. Yo kotelema yo. Ah, botika assembla yo bapesa ata 40 dollars apamba soko oboyi otourne gag. Bino ata 20 dollars apamba bokotourne émission wana osali bafuti yo combien? Bafuti yo 10 dollars omoki otourne ti bongo siko gag. Ih, wa mokie wa eloko te to diminuer yo wa eloko te yo. Yebisa mama ni pekisa mwana na yo. Lelo toye koganga te. Soki abandeli lisusu mama toko déborder, toko tuta ba bordure na yo kozala lese. Pekisa lifantu esale bien. Merci. Tosenga na bato nyonso oyo basepelaka na mosala ya Dasa, tosengi bino bo continuer ko s'abonner, botala ba émission na biso. Toza la film na biso Punition Divine, bo consommer ba épisode nyonso esala 100K s'il vous plaît les abakouk. To consommer ba épisode nyonso esala 100K. Film na biso eza kitoko makasi, epesa biso ba conseil. Totika o basalaki boye, bazongisaki boye, biso moto ya tokoloba, mais bino bozala concentré na kati ya Sila Bisalu. Tomoni déjà extrait kuna na les abakouk, tozala wana pona ko soutenir mama na biso, tolinga bino. Tosengi bino bo continuer ko s'abonner massivement na kati ya Adassa Temo TV. Bosotaka bapub na biso te, s'il vous plaît, les Abakouk. Mama Adasa ayaka kolelela bino te. Botindela nga mbongo, bopesa nga boye, bosongisa nga boye. Non, eloko na osenga bino, les Abakouk, les anges adorables de notre maman, bosotele nga bapub te. Na bapub wana nde esalaka ke toyela bino toujours biloko ya kitoko, baémission ya kitoko, balive ya kitoko. Moto afingisila na 12 heures, na 12 heures 2 minutes, biso topelisi live. Toza les Abakouk. Bozala concentré na kati ya Sila Bisalu officiel, na kati ya les Abakouk de SB. Je vous aime. Tokutani na émission oyo ezoya. Bye.